Concert ya Héritier Watanabe eza concert moko mon spirituel epesi feu vert. Mutu na tembe kuna mutu akokufa te. Makila ekotangisama te. Ba parents boyo na bana. Kota na téléphone saki na yo normal. Même public bango moko bakobatela concert. Ba ancêtre, ba martyrs oyo batangisa makila bakozala mpona protection ya concert wana, parce que plus jamais na Congo mama makila. Beaucoup. Mesdames et messieurs, tosalaka émission moko na conseil spirituel le 26 octobre 2022. Tosalaka yango, tolobelaki concert ya Fally Ipupa oyo ebetamaki le 29 octobre. Donc biso tosalaka émission oyo le 26 octobre. Toyoka makambo nini conseil spirituel alobaka avant le 29 octobre. Aloba makambo ekoya le jour ya concert ya Fally Ipupa. Parent oyo akotinda mwana na ye oyo akende soki wapi wapi, otali yo. Bato bazwa message le 25 décembre, Héritier Watanabe, moto na tembe to torina elombe mobali, mais c'est le chanteur na stade des Martyrs. Moto akufa te, moto akufa te, moto akufa te. Ya Fally, tomonaki Denis Lessie, yo tomoni oye na oyo ya Héritier boye, ndenge nini yo mpe? Charlatan wana, bacharlatan, baaventurier, bato pamba wana, bato pamba. Nazoloba, Bible ezoloba na Mose Baya bato bakufa te. Ezoloba na Mose 3 7, Nkolo asalaka likambo te soki nano arévéler secret pa mosali ne te. Nga nalobaki, bango balobaki, ya nani ekokisamaki? Nani yango abengama, atindama? Omoniki ezanga, ce sont des charlatans, baa baaventurier, babengama te, batindama te, bafaux message moko, bamessage maléfique. Bokosima wana bafamille, bato bokende le 25. Ata oye na bébé ya une semaine, abima bien. Kuna moto akufa aza te. Wana baventure, vous êtes les charlatans, vous bosani mpo na Congo. Le Congo a besoin de nous. Biso nde toza na capacité ya kosolola na baancêtre oyo batangisa makila na Congo. Bakoro bapapa na biso Mobutu evandi na Maroc, moto aservir nation congolaise. Bozwi nzoto na ye na molimo, bostationne yango quelque part. Yokanti Congolais kovivre mpe santé, prospérité. Balumumba batangisa makila na bango mpo na Congo. Baza na bavaleur nini? Oui, soki nini, grève, toza na baférié mpo na Lumumba. Est ce que Lumumba akufa ye moko? Bongo Batshombe, bongo bandeko mosusu bosalela bango bakide d'élévation des âmes de nos ancêtres, est ce que bazomérite basibiki na beauté des ancêtres? Est ce que bo po to expliquer bato bamona réalité, moto akufa te, ebetama bien mpe bato bakozala lese. Okɔtaki na telefone, obima nango police o nini, ezala ezala te. Public yango moko ekobatela concert. Kuna désordre ezala te. Boya na bana na bino, boconsommer Héritier Watanabe. Wata na problème ya moto te, aza na problème mpe na monde spirituel, aza mpe na pacte na benda baesprit mo maléfique te. Bakoko baza na nsima na ye, Nzambe akela likolo na se mpe aza na kati ya makambo wana. Je parle parce que kanga moto nakopesa message ya bien. Bacharlatan te, baza eloko te. Boya concert eleka bien, bien, bien. Ndombolino, panza message, tia na bapage, bato baconsommer, baya bayoka Wata, baye bamonaka ye te, bamone ya live. Mais conseil spirituel, eloko nini eyelaka, conséquence nini eyelaka mwana mwasi oyo aza jeune fille, azobima na papa moko boye ya mokolo oyo aza plus âgé que même si papa na ye, même si koko na ye? Oui, Fenek, question eza bien. Mobali azalaka toujours mokolo, mais mokolo âge nini? C'est ça, parce que eza biblique. Mwasi abimi na mobali aza déjà 10 ans au-delà, eza malédiction. Soki mobali wana aza so occultiste, azolia ye double. Et puis la plupart, so otali baétudiant, baétudiante, iPhone falaka bien, motuka ya koluka na institut nde bakomi kosala biloko wana. La plupart bapère yango wana mpe d'abord olongola mwasi na ndako te po remplace yo. Mais bapère wana mingi baza baoccultiste, bata spiritisme. Soki azwi mwasi, bakende na chambre mosusu, azalaka aforce sous-vêtement pour akati yo sous-vêtement 100 euro, 200 euro, osomba mosusu, osise ye sous-vêtement. D'abord ya basi eza 14 000, goutte ya règle ya basi eza 18 000 dollars. Yo lelo okóma fi moko boye, libala eza te, mama osima te, nani akata yo sous-vêtement? Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de la biso en direct, il y a Concept Touch Télévision. Un grand merci à papa et maman, balobi maman Afi Makambo, maman na biso oyo azara tout le temps là-bas depuis France, la biso na famille mobile. Un grand merci na coordonnateur, hein, il y a bien frère, na bien cordon. Namoni bongo Alex Ngandu akotala biso. Merci na équipe mobimba ya Concept Touch oyo balingaka mosala oyo tosalaka. Un grand merci na bato tu oyo bozwi ton ya kotala émission oyo. Nayebi ke baémission na ngai nasalaka, botala yango du début à la fin. Na kosenga na ndeko papa, ndeko mama, yaya, leki, koko, totala émission oyo na ebandeli ntina suka, parce que barévélation eza makasi na kati ya émission oyo. Nga chef Feneki Mokonzi, avant na banda, napesi no bambote na bato na nga nyonso: inspecteur Miguel Mbongo, mauvais fan ya star, mokonzi ya basoirée na kati ya Londres. Un grand merci à Héritier Mvoama, touche congolaise, napesi yo bambote koto ozali. Un grand merci à Casti Koneto Moto Pamba, baotala biso na France na Héritier Mvoama. Namoni bongo mon vieux Chico Simis ya Nadege Panzu. Mesdames et messieurs, kaka ndenge bomona banos, nga chef Fenek Mokonzi nayambeli bino conseiller spirituel Muchiri Bara, oyo azalaka tout le temps à chaque événement. Soki elingi esalama, nalinga oyamba ye. Nalinga oyamba ye mpo na nini? Parce que aza lisu ya banzambe. Nalingaka oyamba ye mpo na nini? Parce que ayebisaka biso makambo oyo ekoya avant événement. Tomonaki bongo événement tout oyo elekaki, toyambaki ye. Ezobetamaka mingimingi, ezongi na kati ya République démocratique du Congo. Tomonaki na concert ya Wenge elekaki, tosololaki na ye, aexplikaki biso makambo ndenge nini ekoleka. Tomonaki mpe elekaki, oyo elekaki wana elekaki mpe kaka ndenge alobaki. Tomoni concert mosusu eyaki na kati ya Stade des Martyrs, oyo ya Fally Ipupa, aexplikaki boye: parent, botinda bana na bino te, parce que amonaki déjà mabe ekozala na kati ya concert wana, basacrifice et tout. Tomonaki mpe, tokolakisa bino, tokosolola yango mpena malembe malembe, tokoexplike bino, parce que toenregistraka na ye émission avant concert ya Fally. Alobaka, bomona yango tout au long ya émission na biso. Et puis kala te, le 25 décembre, Héritier Watanabe mpe asigné Stade des Martyrs. Banzambe balobi nini? Parce que aza liso banzambe. Tokosolola na ye, aexplike biso makambo nini ekozala. Et puis tokosolola masolo ezoleka na communauté congolaise et pourquoi pas na mboka na biso Congo. Nayebi te, Hendrik Kasavubu Kave na olinga kofungola ngai, parce que nayambi conseiller spirituel na kombo ya Mochiriba. Conseiller spirituel, boni? Ouais, chef Fenek Mokonzi, garçon Bogar, moto ya mayele, mbote na yo, bonjour, bonsoir, monde entier, ça dépend heure bazwami. Voilà, conseil spirituel yeyo. Conseil spirituel yeyo. Santé boni, boni ba activité? Non, santé pepele, sauf ma purification moki arrive, mais ça va. Activité kitoko. Nga mamizaka toujours vitesse à chrono. Voilà. Je vous signale, je suis avec conseil spirituel Mouche Barato Solana. Il est vraiment makambo tout, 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 conseil spirituel. Yebisa biso nano, conseil spirituel. Différence ni da conseil spirituel na bato mosusu tomonaka oyo baleka ba charlatan, na benga ba charlatan. Oui, question eza bien. Omoni communauté congolaise, surtout en Afrique, bato ebele bayeba différence wana te. Moto akoma amoni marabout aleki TV, abenge mpe spiritualiste. Non, d'abord nakobeta sete, moto abanda télévision depuis 1997 ke un spiritualiste akoleka TV, c'est moi. Lelo ekoma marabout mpe aleki TV, amibengi spiritualiste. Un marabout azopratike maraboutage, aza spiritualiste te. Catcheur azopratike tombeau ouvert, aza spiritualiste te. Occultisme azopratike spiritisme, aza spiritualiste te. Magie noire, magie rouge, magie blanche, baloge, babiloko wana tout eza spiritualité te. Chef coutumier aza sorcier du village. Sorcellerie eza pouvoir inférieur, bango baza juste mpona kobatela bavillage. Donc c'est-à-dire baza baspiritualiste te. Spiritualité ezali quatre forces: mai, moto, mabele na mopepe. Eza au-delà to baloge to basecte na bango, biloko ya mike wana tout eza na se ya spiritualité. Ya lokola tozwi gouvernement, présidence de la République, baservice tout rapport ezopesama bana. Donc spiritualité eza au-delà. Na kati ya spiritualité, moto akokoma riche, abomi motu te te. Valeur ya spiritualité, parce que tozo reconnaître que nous sommes les sommes de nos ancêtres, ke moto azali sangisa ya bakoko na ye. Okoki kosibir makambo mo boye, cause eza yo te. Lelo ya des gens bakomi stationné na baproblème ebele, bayebi cause te. Bakoko balia manga, bango bazoka minu ngai. Omoni, même Bible ezoloba na 1 Samuel 17 45, totala histoire ya David et Goliath. David alobaki na Goliath: Ozoya liboso na nga na bambeli na baboyi, me nga nazoya liboso na kombo ya Nzambe akela likolo na se, Nzambe ya Israel, peuple yo fingi. Lelo Nzambe wana azolivre nga yo Goliath, nzoto na yo nazolivre na banyama zamba e motu na yo Bafilistin. Bandeko na bayebaka Israel ayedie. Tika na explique bien. David abomaki Goliath mpona deux aspects. Aspect ya liboso, foi. Poso total de Genève, Apocalypse, moto amona Nzambe aza te. Même les 12 apôtres étaient avec Jésus-Christ de Nazareth. Bayebi te ke Nkolo azalaka mwindi to pembe. Tout le monde tozo croire. C'est pour ça la Bible nous dit: tout est possible à celui qui croit. Foi. Soki moto atangi Hébreu 11 verset 1 à 6, Bible ezoba: la foi, c'est la ferme assurance. La foi, c'est comme un radar qui voit même à l'obscurité. Pour moi, la foi tire les grandes choses qui sont de loin de venir auprès de quelqu'un qui croit. C'est-à-dire, fenêtre, foi ekobendela bolamu okoki kozwa yango na janvier, pusi yango na novembre. Foi ekobendela bolamu okoki kozwa yango na avril, epusi yango na novembre. Pas simple foi, foi activée par Dieu suprême, créateur du ciel et de la terre. Et bakoko. Nzambe na bakoko batambolaka elongo. Bakoko yango ya négativité baza, ya positivité bazali. Nazongi: David abomi Goliath mpona deux aspects: kondima na ye, mpe deuxième aspect, kombe ezalaki ya Saul, ezalaki ya ye te. Engame lokola Saul azwaki mikolo ebele, azokoka koaffronter Goliath te. Mais David, mwana moke mokuse, batindi: kende otikela bayaya biloko. Ntango aye, atuni bayaya biloko yango: mais pourquoi ti lelo bobundi te? Babengani ye, bahumilie ye. David amoni roi, abi: roi, permettre nga naboma moto. Roi atali ye mokuse boye: auti wapi, famille nini? Abi: roi, na zamba naboma balio ba ours na maboko. Ezongisaki roi. Roi abi: tikela ngai butu moko nalala, lobi na répondre. Lobi roi permettaki ye. Obi Félix, soki otambola nzela, omoni bapolisier bayokanga moto, oleka lese, bayeli yo te, kombe eza yo te. Sikoyo moto azovivre célibat, maladie, instabilité, baproblème elakisi bango, akoma stationné, cause eza ye te. Bakoko basala makambo na bango, ya koma subir. Lelo akomisi, akomi fanatique ya apôtre, pasteur mo boye, azokoka kososola te kende baloi, bacondamnation, baréclamation azovivre, cause eza ye te, ezali problème ancestral. Alors nani akoki kolongola? Il faut ozalaka conseil spirituel, ezali catcher, marabout, sango moko boye te akolongola na situation. Ezali Bible ezoloba na Esaïe 25 7: c'est par les montagnes qui anéantir les voiles qui valaient toute l'habitat de la terre, les couvertures qui couvrent toutes les nations. Bavoile, bacouverture, c'est quoi? Il y a des familles baza na se ya loi établi, condamnation, réclamation. Batiela bango loi, basi babota na ndako, libala eza te. 5 à 10 ans de mariage, divorce. Na commerce avançaka te, osimbi 20 000, 30 000 euros, eke na mopepe. C'est-à-dire yo soki bapromet ton mariage na bamoma, badate elingi ekoma incompréhension ya moke, mobalaki yo. Soki zemi ekoti, fausse couche ekomi 2 3 mois, elongwe, barègle douloureuse, basida, bino tuna yango. Donc c'est-à-dire ozoma même situation, bato to bazosubir, eza problème ancestral. Eza nganga na yo wana te, charlatan, marabout moko boye to sango moko olongolo na makambo wana. Eza likambo ya conseiller spirituel, celui qui est basé, celui qui est la voix ancestrale, les yeux de nos ancêtres. Moto aza na capacité ya kobenga baancêtre na yo, kotuna bango pourquoi fenek azali stationné na domaine tel. Soki ezali lwa, moto atya lwa, koloba: conseiller ngam, natya lwa wana, degré de parent na ngai ezali boye, nazali ndeko ya papa to ya mama, natyango na netel mpo na boyeboye. Lie moto akoso te, fenek bakataka lie te, lie bapurifiaka, parce que makila toza nango, tokwya likolo te, tobotami na nzela bato. Donc osubir makambo, cause eza yo te. Bref, tokokóma wana nde valeur ya spiritualité. Na kati ya spiritualité, tozosala baculte d'élévation des âmes de nos ancêtres, kobondela Nzambe akela likolo na se, koyokela bakoko na biso bakoma stationné, emprisonné. Supposons moto mo asali 10 ans, 30 ans na makala, yo yo ofuteli ye caution, abimi, babi niveau oremercie yo. Sur spiritualité eza bongo, eza na baancêtre baza emprisonné. Soki oconsulte nga, juste identité, photo eza important te. Moto aconsulte, tinda photo. Photo esala nini? Babomaka na kombo, babikisa na kombo. Kombo no nde kokotisa nga namona ligne ancestrale to nayeba cause ya problème no eza nini. Kobenga bango, kotuna nde nayebi: ah, eza mpona boye, mpona boye na boye. Balongoli yo na se ya maloba. Soki ezalaki batiela bino maloba, soki baréclamaka bino toujours vers échec, okomi na mbongo ebele, me ozongi, obambani, libala ezoya, ozongi na célibat. C'est-à-dire spiritualité eza goût, eza bamonde wana. Awa ezalaka makila te, keboma moto amona te. Keba oh, yo parent na bana bapekisa moto amona te. Nzambe ya Nzambe ya bacondition te, Nzambe ya Nzambe ya sacrifice. Ntango osacrifie motoki na yo, ozwi ti kotaka yo moto apesi droit, bakende opesi oso condition baventure toleka. En tout cas, merci beaucoup. Boyoki ndenge conseil spirituel afongwami. Mais nayoki otangi nkombo ya Nzambe. Nzambe nini otanga? Kaka Dieu de la Bible, bien Nzambe abandaka na biso, au commencement Dieu créé la terre, ou bien Nzambe mosusu? Nzambe oyo nazotanga komona, je suis. Donc Nzambe akela likolo na se. Olobaki je suis na Bible. Azala, aza mpe akozala. Oza comprendre? Bien que badivinité eza ebele, omoni biloko yango ozoloba, mais bato ebele, Bible ezoloba, y a des gens qui sont appelés mandatés de Dieu, y a des gens aussi alamuki, nga nakomi mosali ya Nzambe, babenga ye te, batina te. Mais Bible ezoloba na Amos 3 7, bato bakanga baverset nazopesa bien, je m'excuse, Amos 3 7, Bible ezoloba Nkolo asalaka likambo te soki nano arévéler secret pa mosali ne te. Moto alali, mama alobi baundela boye, esala boye. Non, est ce que obengami? Est ce que otindami? Est ce que ozwi vision moko boye? Bino bolongoli bato Nzambe akela likolo na se, botie bato Yesu afo. Il y a plusieurs Jésus dans la Bible. Bozoteya bato Yesu nini? Christ de Nazareth, oui, existe, tel père, tel fils. Mais ntango Yesu azalaki te, bato baza kobondela au nom de quel Dieu? Et lui-même Jésus était baptisé au nom de quel Dieu? Ozo comprendre? Bato bolingo ya Nzambe na bakoko elongwe na bato. Bapasteur balati bango Yesu mosusu ya Belzebul. Belzebul azali démon, délivrera démon. Tala bato evakini, okomona mutu apôtre mo azoloba, tala nga na elongo, ezomona nini? Moto. Effectivement azomona moto, parce que démon apôtre apporté aza supérieur par rapport oyo aza na nzoto aser mari de nuit ou femme de nuit, par exemple. Azopesa ngo metido, bima au nom de Jésus. Ozobenga au nom de quel Jésus? Bengana au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, exécuté na ndima yo. Ozo comprendre? Parce que biso na spiritualité, tozo reconnaître badivinité tout, Yesu, Mahomet, Kimbangu, Jéhovah, motu tout. Mais bato oyo bazodirige bareligion wana babebisi badoctrine. Moni bakolo mission oyo bazwa bamission wana, ezalaka baza na bamission na bango positif, mais bato oyo bazosala continuité ya bamission babebisi yango. Moni bandimi bakomosala boye, bato bango kasi on dirait Nzambe na bakoko basalaka te. Fenek, Dieu n'existe pas, Dieu est. Nzambe existaka te, mais aza amonisama na baye balukaka ye na bosolo. Soki oza na bolingo na Nzambe, mpo Nzambe atravana na bakoko bango. Soki moto aloti moto akufa, abimi boye, abini sala eloko tel na ndoto, moto asutuki, esprit de mort, esprit de mort, les morts ne sont pas morts. Nano yoka te moto akufa bina moto sala eloko moko esalemi. Nga bayelanga mwana mo abotama de 0 à 8 ans, asuba ata asumbaka te. Batambola, bamema ye partout, basango banini. Ntango baye na nga, nasali consultation koko na ye do moto abota mama na bi, bozwa ye na 4 heures, bokite place balele ebembe na nga, tosala veye, tokwiti ye na ntongo, mwana asubi, asumbi. Soki na christianisme baosala bacroisade. Ozo comprendre histoire ya Nathalie, la fille orpheline de père, oyo mama abokoli na mbongo ya makala. Papa ntango azalaki na mbongo ebele, akufi, bafamille babotoli bomengo. Jeune fille atikali, mama azotangisa na mbongo ya makala. Ekomi na moment examen d'état, baninga fo bakota maki, aza na rien. Aye komona conseiller, abi conseiller, nakosala nini na eloko te? Mama fo ya makala, nabi teka bilamba na yo, mama mpe azwa quelque chose na makala, asangisa boya na offrande. Ntango baye, nasali constellation, nabengeli ye papa na ye, nabi tala mwana yo, situation ezali, mbongo na yo tika bafamille oyo babotola, tala boye, tala boye. Abi conseiller akende maki, nga na oya. Bakoti maki na Ngiringiri, kota wenza bayaka fortuner ye wu etelemi, bonjour, bonsoir, naluka Nathalie. Bafilme bakoti maki, esprit ntango ayaka na bomotu, soki aye na motu aza faible spirituellement, abungisaka ye makanisi. Mwana alinga papa mingi, atambola na album ya bafoto, atia foto ya papa na mama ye na katikati. Bamasa nde bayebi, alakisaka bango foto. Mais esprit ntango aye, abungisi bango, asiki loso, semoule, 1800 $. Baaccompagne ntina motuka demaraki bana, esprit ezongi, ye papa babangi kolia biloko wana, mbongo babengana. Me yo olinga ye papa na bino, ye wana na ye apesi nga ndamu na nga, balambi biloko na lie na biso, lia, eza biloko na yo. Ezo comprendre? Etango ye alie, basali, asali bapasse na dans saison ya examen, azwi réussite. Mokolo bazofete, bakefete yango na Super Lemba, bazocélébre, nga mpe naleki salongo na kiti wana, tosolo nini siko. Après olingi nini? Oh non, nga nalingi na bala mobali moko, naki continue classe na libanda. Mutuka moko ni eleki mobali, motu mwindu azokóma mindele, babengi ye, balingi ye, bapesi numéro. Bref, mpona ozala mokuse, babala ye na une semaine. Lelo Nathalie aza na Canada. Les morts ne sont pas morts. Sikoyo yo apôtre, pasteur akaboli yo na bancêtre mpe na Nzambe, atie yo Yesu afo, s'en sortir comment? Azokoka même koexpliquer te comment faire la prière, comment être en contact avec le Dieu suprême, créateur de ciel et de la terre, comment dialoguer avec lui. D'abord, la prière a cinq étapes. Première étape, c'est la repentance. Matthieu 11, 28, 29, la Bible nous dit: venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Na kati département repentance, il y a des choses qui est très important: il y a la foi et la sincérité. Nkolo alinga justesse. Nafingaki, natongaki, nasalaki boye, nayebi nazomérite te kozala liboso. Mais tia dit dans Matthieu 11, 28, 29: venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Mbala moko, quand tu fais ça avec la foi, ozo croire qu'il est là. Okoleka na deuxième étape ya makili, rendre pire. Troisième étape ya Saint-Esprit. Quatrième étape ya combat. Luc 10, 19, il nous a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, Babylone, tout, tout. Dieu nous a donné le pouvoir de transformer le mal en bien, le chèque à réussite, le célibat mariage. Pourquoi ils ont ça matin? Parce que bato baza mal orienté par les pasteurs, na ba apôtres, et puis ils ont déconnecté avec le Dieu suprême. Donc, bolingo, cohésion na Nzambe eza te. Yo comme tabengo sorte te, ozo koma. Moto Nzambe ya mabilembe monanaka. Même pas sur ça, 2, 3 semaines, yo kola moto asenga go vero. Yo promettre samedi na otindelo un peu, promettre pas yo na téléphone, mais so azio te. Chrétien zola nanga luka Nzambe ya mbaka yo na téléphone. Kozala fanatique apôtre pasteur na yo wana te. Tala situation na yo 5 à 10 oteki mituka banda kozwi nini? Okoma fanatique. Est-ce que yo faut vivre ka bongo? Est-ce que bato babala ba lekio na nini? Bato basamaka mwa danger. Osali 30 ans, 40 ans na mikilo, tonga ta ndako na kindele. Mosema combien? Osali 5 à 10 ans na église, nga na 5 jours moko. Oza tiko tak o délivrer. Omoni yo so soufa pona bano bako kemba tsute. Yo lokolo bota papa na papa bano bako bota subongo te. Ba subir makambo ko zeza bango te. Toi tu trouves ça normal? Ovandi na canapé zo nanga. Tu dois sortir. Lelo yo faut longwa na situation wana. Yo faut kota lendimo ya makambo sika. Décembre ngo bino bokufela kabuye. Est-ce que tout yo pe faut kufaka? To bano faut balia bango. Tellement vieux à 3 étapes. Passé, présent, na futur. Tika passé les gars. Résultat lobby ba préparer lelo. Yo lelo faut préparer futur à banana yo. C'est toujours à travers les gens que Dieu bénit. Dieu bénit à travers conseiller spirituel Jini Wei Mutiribara. Dieu parle à travers moi. Et nos ancêtres parlent. Yo faut zoki sabolong bolingo na nzamba que la liso pena likolo na se pena ba ancêtre. Cohésion wana faut zonga. Longwa na ba Yesu alokuta ba latisio na nzoto. O dépenser mingi ozi solution nini. Et comme tango yo longwa na situation oza nango. Tu dois sortir au nom puissant du Dieu créateur du ciel et de la terre. Tala. Yo zo bima na situation oza nango. Weza mama sur oza stationné te. Donc comme on fait du mois. Est-ce que yo trouve ngo normal? Ça la bilan vie. Ça la bilan. Nini malunge bakisami. Hein? Nini malunge bakisami. Donc yo faut commerce no faut vazara na yo. Ozonga kasima. Yo faut bandaka mama danger bien olinge sila bwe baby. Donc quand yo fait bebaka. Est-ce que bateau ba bonga ba makila vert? Est-ce que bateau ba tonga? Bateau yo mibali ba ovana stable. Baleki na nini? Donc yo mibali faut ba kendaka. Donc yo faut ba botolo ka mobali okemba ki yo sali ya komi ye, ba botoli ya ke bala côté mususu. Et komi tango yo po buka bango na nko ozongisa mobali na yo. Eh, bala ba 15 ans, 16 ans na opesa makaba benga na député ministre, député longa kende. Lobi ya. Bon yo. Est-ce que balia mutu? Tu dois sortir. Kobonga na vie za conscience la courage. Le na na kanda. Il faut y avoir Nzambe ya solo. Mais faut zongisa bolingo na ba ancêtre na yo. Le temps est venir. Nzambe asala 1 jusqu'à 10. Jamais forme ya 3 ekokani na 4. Jamais 4 ekokani na 9. Okemba 3. Or, pour comme or eleka na moto. Et comme itango comme utile na vitrine. Bato pe ba sepela na chaînette bague ya or. Okokemba surtout okwena terre fertile. Keba. Il y a des gens qui voient ce que tout le monde ne voit pas. Tel que je suis là, je suis mandaté de Dieu suprême. Pendant que l'on a la situation, ngonge koki. Ngonge koki. Ngonge koki. Les locaux ont tic-tac. On comprendre que spiritualité, et ça spiritisme était. Et ça, il y aura charlatan, pasteur, quand tu même raboutage une église, ben sacerdoce. Bon, comment on pèle ça bouge une église? Nzambe nzambe morote ya ba distraction. Nzambe soka lobby ça les avoir tic tac. Comment comment nzambe loko elo momo ya osaka naye. Liko ba Yesu na bino fo. Est-ce que mamu ya nzambe ko zo moto 24 heures? Eh. Bino bo sakana. Pasteur na wana batu na pasteur na bango. E kelema liboso ko la kelema mokili nani? Ba yebite. Batu batanga proverbe 8 22. Wala mam likolo ezate. C'est mabele ezate. Maite ninjuzi nifu nkola zana nu yemoko. Nani? Botanga proverbe 8 22. Eza wata Bible ezate fotanga ka Bible. Attends la téléphone électronique. Bozo ba version na botanga. Parce que yo loka ba histoire ba dîme. Na loba ko pesa dîme te. Eza bango te. Deutéronome 14 22 jusqu'à 29. Tangela Deutéronome 14 22 jusqu'à 29. A comprendre que 10 mois sengaka yo ezaka yete. Ali combien de dîmes? C'est escroquerie au teki na bandako pesa ba dîme. Soko sengo dîme doit passer non pesa te. Tanga nanu Deutéronome 14 22 jusqu'à 29, ocomprendre que dîme, osomba biloko, olona masanga makasi, obenga orphelin, veuve, moleki nzela, bovandi na l'église nde bolie dîme. Parce que yo opesa combien de dîme? Ozwa nini? Oza ngonga swa badîme wana te. Yazala troisième année, obimisa 100 euro na yo. Soki ozalaka dîme, otelemi na porte, obengi pasteur 25, veuve 25, moleki nzela 25, orphelin 25. Eza nga ntango nakoma tanga Deutéronome 14 22 jusqu'à 29, ocomprendre mamo nazoloba. Bazoteya bino biloko pa lève toi, sois éclairé, yamba libala. Très bien, comment faire la prière? Oza na capacité ya kozwa na Nzambe moko mpo longwe na situation oza nango. Est ce que yo fo olelaka na vie? Yo fo babotolaka yo? Est ce que ya yoka fo ebebaka? Ngonga ekoki. Yo moto oza na sida, hypertension, diabète, baprostate, bamaladi ebelebele, bamalédiction, ozosimba pai, ozoyoka mpasi parce que Félix tika omoni. Tokosambela, tokosambela, tokende na émission, tokosambela. En tout cas, merci beaucoup. Bon, nayebi ke ebele baozala déjà, baofongama déjà mémoire. Mais conseil spirituel, eloko nini eyelaka, conséquence nini eyelaka mwana mwasi oyo aza jeune fille, azobima na papa moko boye ya mokolo, oyo aza plus âgé ke même si papa na ye, même si koko na ye? Oui, Fenec, question eza bien. Mobali azalaka toujours mokolo, mais mokolo ya age nini? C'est ça, parce que eza biblique. Mwasi abimi na mobali aza déjà 10 ans au-delà, eza malédiction. Soki mobali wana aza so occultiste, azolia ye double. Et puis la plupart, so otali baétudiant, baétudiante, iPhone falaka bien, motuka ya koluka na institut nde bakomi kosala biloko wana. La plupart bapère yango wana mpe, d'abord olongola mwasi na ndako te po remplace yo. Mais bapère wana mingi baza baoccultiste, bata spiritisme. Soki azwi mwasi, bakende na chambre, mosusu azalaka aforce sous-vêtement pour akati yo sous-vêtement 100 euro, 200 euro, osomba mosusu, osise ye sous-vêtement. D'abord ya basi eza 14 000, goutte ya règle ya basi eza 18 000 dollars. Yo lelo okóma fi moko ya boye, libala eza te, mama osima te. Nani akata yo sous-vêtement, akenda nango? Et puis bien te, sous-vêtement so bakati yo eza na 14 000 dollars. Bapapa wana bocultiste, stratégie na bango ezala nini? Lokola déjà yebi azokende na chambre, esi amelaki bawiski na ye, akoti na jeune fille na chambre, mbala moko sous-vêtement po alongola. Oh bébé, elimbisi, eza bawiski namelaki, zwa mbongo kosomba sous-vêtement mosusu. Yo mbongo aveugle azwi yango, osise, okei. Sous-vêtement wana eza 14 000 euros. Litanga na bi, litanga ya règle ya basi 18 000. Sikoyo sperme ya mibali ezali 15 000. Mobali okóma impuissant, omati likolo ya mwasi, ezakele baola elo mwasi, ezala botel, eza cotier na négativité. Okendaki na mwasi na hotel, bosali rapport sexuel, otie oéjaculé, otie na kitunga hotel. Garçon de chambre akota, azwi préservatif, atangisi mai wana na verre. Obi sperme eza âme, eza moto mobimba. Yo comme impuissant, otika préservatif wapi? Yo jeune fille, papa wana atiaki yoka misapi, oéjaculé, apangisi na papier mouchoir, abwaki na kitunga. Yo osisi, oke. Ntango obimaki na chambre, ye arécupéraki papier wana. Mabota, chance tu etikala yango. Moni yo mabala ezoya te, yango moni yo okomaka bandoto mabe, okoma fi ya bahistoire, nabima na bato ya danger, oata na velo, oata na ndo akindele. Papa ngo asala ndenge eloko te, kaka atienganga misapi boye, embrasse nga, apesi ndenge mbongo, nakei. Papa wana si abénéficiaki na énergie na yo. Il y a des femmes de bonheur et de malheur tel que des hommes de bonheur et de malheur. Nani atya yo misapi? Yo moto okutana na ka boye, appelle conseiller Jini Wei Mutiribara, ozwa délivrance. Plus 243 81 330 54 38. Nayebi te soki okoma numéro. Voilà, baaffiche wana, plus 243 81 330 54 38. De loin ou de près, badélivre yo, balongolo baapplication maléfique balakela yo, kusha na mobali ya mabe, mwasi ya mabe, olongwa. Mobali mpe fo zonga na endurance, parce que soki osala mwasi bien te, keba kobima libanda, mpo mwasi akoka mpasi te, mwasi akoka nzala te, mwasi akoka brutal te. Mwasi alinga batraite comme reine, barespecte ye. Mwasi alinga bacadeau, basurprise. Mwasi alinga mobali azala attentionné vers ye. Molingo batiaka mpe titre te. Yo tala ya mwasi nono elongi te, ndeni okoyebaka aza na mpasi to na esengo. Bible elobi bakuta mwasi na biloko na monoko ya wangana, eza biloko ya kolia te. Okokuta mwasi afaka deli amati elamba wangana, bato ondima ye, baza na pouvoir koleka biso basi. Mwasi akobima na asomba savo, ake akusha, zongo, oyebi te. Keba, mwasi akoma na dimension wana te. Okokoma na dimension ozokushe na mwasi na yo, azozona image ya mobali akala. Donc pa yo kogufa raisonner John Mobwe wana, eza so bolingo te. Faites attention. Yo moto ozwaka titre tie na bolingo etali yo. Ngai na ministre nasomela déjà jeep, c'est tout. Ana besoin mituka wana te. Ana besoin ozala attentionné vers yo. Osalaka ye tout le temps. Mpo osala mwasi te, omoni rapport sexuel, ça multiplie l'amour. Soki okusaka na mwasi te, akoma kandakanda, akoma na baréponse direct, opousse ye libanda. Ebino mpe mibali oyo bokuta deja basi si babota, okoma kohumilie mpo ozwaka charge ya bana na ye na famille na ye, ofinga ye na miso ya bato. Mwasi alinga humiliation te. Opanzaka ye batelefone wana, nani nakomelaki yo? Osala erreur soki opanzi mwasi telefone, opanzi banimero ezala mutu. Soki abia osala, osala, salela ye bolamu. Bolamu ya mobali nde etikisa mwasi na mabe. Gere mwasi no bien, soki te, yo nde okobebisa ye, okotisi kufa na libota. Bokeba, boyoki conseil bien. Tata ozobima na ye, est ce que yo oza na protection? Oui, soki asunga yo na mbongo, mais eza na protection ke bosala ni basentiment, azwi ni énergie na yo, atikali yo ni négativité. Bosala ni basentiment, possibilité ya kobondela mpo na yo, bapesa protection ezali. Mais soki okendaka bongo, lobi obala no te. Tala na famille combien bakate mabala. Est ce que eza lui établir? Est ce que eza condamnation? Est ce que eza réclamation de yo? Confiance loka banganga, bamarabout, bacharlatan, bata gagné dangereux, bapesi yo droite, babombeli yo gauche. Omoni ntango oyo opesi mpe na bapaster. Ngai nasengoka jour moko na spiritualité, nazongiso nanu bolingo no na bancetre mpe na Nzambe akela likolo na se. Totala soki yo kozala so stationné. Mon peuple périt par manque ou faute de connaissance. Congolais azoyeba vérité boye, ata azocomprendre ke oyo y a quelque chose, c'est-à-dire asalaka biloko moko boye, yango bosalaka boye. Reconnons la valeur ancestrale même dans notre pays. Nalobaka mingi na bakonzi ya mboka, bino bozali pembe na chef de l'État, bopesaka baconseil, bosala basale moko, sale moko ekozala mpo na culte d'élévation des âmes des ancêtres. Omoni, eza na bandeko ebele batangisa makila mpo na Congo. Bakor lokola bapapa na biso Mobutu eza wapi? Na bamaroc soki wapi? Yokansi moto aservi nation congolaise. Bino bozwi corne esprit no, botingango quelque part. Congo ekovivre mpe santé, prospérité te. Bato batangisa makila mpo na Congo, soki bozo reconnaître bavaleur na bango te, kosala bango basoresage, bakite d'élévation des âmes de nos ancêtres, kosala bango sale moto, osali botel des ancêtres, kosala bango bashibiki kuna, Congolais banda kolela mikolo nyonso. Donc pays na biso, naloba na bakonzi ya mboka, il faut, tant que tozo reconnaître bavaleur ancestrale te, Congolais akosouffrir. Toza na diamant, toza na cuivre, toza na cobalt, toza na tout, mais Congolais azolela. Lelo dollar akoma oleka euro. Euro moto azalaki na vitesse sa chrono koleka dollar. Dollar na bapays mosusu akomi égalité. Lelo dollar ekomi, c'est-à-dire 100 euro ekomi su na se ya 100 dollars. C'est-à-dire tozokoma wapi? Congo ezali mama ya Afrique, libumu ya Afrique, mais Congolais moko azovivre mpe santé, prospérité te, parce que tozo reconnaître bavaleur ancestrale te. Bino bakonza mboka, confiance na bino na bachef coutumier. Chef coutumier baza baaventurier, baza basorcier du village. Chef coutumier aza tembe, aleka te, adefinga, parce que boza baspiritualiste te. Un chef coutumier osala nini mpo na mayima tali Congo? Bokende réunion, bo bapesi bino enveloppe, boke na bapaster, oprier pour le Congo, botie drapeau, bolalilali ya lokuta wana, baventure. Vous êtes les charlatans, vous. Bosani mpo na Congo? Le Congo a besoin de nous. Biso nde toza na capacité ya kosolola na bancêtre oyo batangisa makila na Congo. Bakoro bapapa na biso Mobutu evandi na Maroc, moto aservir nation congolaise. Bozwi nzoto na ye na molimo, bostationne yango quelque part. Yokanti Congolais akovivre mpe santé, prospérité. Balumumba batangisa makila na bango mpo na Congo, baza na bavaleur nini? Oui, soki nini, grève, grève, toza na baférié mpo na Lumumba. Est ce que Lumumba akufa ye moko? Bongo Batshombe, bongo bandeko mosusu, bosalela bango baculte d'élévation des âmes de nos ancêtres? Est ce que bazomérite basibiki na beauté des ancêtres? Est ce que bo oyebi? Reconnaissons-nous les valeurs ancestrales, bocomprendre que non, Congo nyonso ekochange. Bokochange 1000 présidents, tant que tozo reconnaître bavaleur ancestrale te, zéro. Eza likambo ya bato ya président Fatshi te. Botika vanda sa mosani ya kitoko, me bosunga ye. Bino baye bozali pembeni na ye, bopesa ye bainitiative. Bokoma même léopard ezobeta, bokomi confiance na bino na bacharlatan. Un charlatan azotravaille na baesprit maléfique, baesprit era, baesprit impire. Aza na capacité ya kobenga. D'abord stade lokola stade de martyr, obi martyr, donc eza na bato bakufa, batangisa makila mpo na stade wana. Sikoyo bozotia bango ya contact na banani? Avec le charlatan baoya te. Eza mosala conseiller spirituel qui est basé, vous savez, mpona baye bazotala nga bala liboso, moi je dirige bouddhisme et bouddhaïsme en Afrique centrale. Baobalese bino image ya culte, bocomprendre ndenge nasalaka culte d'élévation. Moi, j'ai une église. Bouddhisme eza religion moke te, ya de sénateur, eza na bakonzi minene. Afrique centrale, c'est moi qui dirige. Eza koloba bote, je suis responsable, j'ai une église kota fadenars, bureau ezali, bazotiela bino image. Botala nde tosala ki d'élévation des âmes de nos ancêtres. Bokotala pai na telemi na hôtel de Dieu na nsima, omona mapa loso bitabe, omona mai, omona. Pourquoi baformule? Pourquoi totie biloko wana? Parce que tobengaka baancêtre oyo bakufa, bayaka kolia, komela. Ntango bazolia, kobondela Nzambe akela likolo na se aeleve bango. Ntango batombwami, biso tokovivre mpe santé mpe prospérité. Bino botyaka nini? Kaka badimba, ozosenga confiance na bino na nini? Na bapasteur. Bokoma vérité yango oyo bozoyoka vérité, mais yo loko ozalaka fanatique ya apôtre mo boye, abala na famille na bino, okoma mona vérité, ozomona yango lokola biloko mo bezanga ntina. Okomi mpe okomante mpe mabe, ozofinga. Mais ta vie na yo wana, pasi yo. Combien de bato bapromettre mabala, obali te, et puis okomante mabe, ocréer faux compte, bazoteya yo makambo oyo elongolo na situation lokola bawana pasteur akota na famille. Toi, tu trouves ça lokola tosala théâtre. Dieu bénit toujours à travers moi. Dieu parle à travers conseil spirituel. Dieu guérit à ma voix. Je suis la voix ancestrale, les yeux de nos ancêtres. Zongisa bolingo no na bakoko mpe na Nzambe akela likolo na se. Ozobimana na situation oza nango, wabi émission oyo. Ntango otala yango na famille na bana, kota na dimension, bokota na dimension, bocomprendre, botala na bilan ya vie, boloba: non, trop c'est trop. Or po ekoma or eleka na moto. Bosi boleki na moto trop, ekomi ntango bokoma mpe utile na vitrine. Basepela na chaînette, basepela na or bague, gourmette. Ntango ekoki. Yo soki olingi vino ezalaka stationne lokola yo, okemba bano mpe basouffrir, etali yo. Lobi okokufa, bano bakosouffrir. Parent malunga aluka bolama bana na ye. Keba, osufra kolinga te bakemba, kolinga te bakemba. Tant oza vivant, vivante, luka bolamu ya bana na yo. Lelo na émission, yo moto obandi ngai na katikati, koma ti na suka, tokosambela. Oza na maladi, oza na problème, oza na nini, okozwa tikota, quel que soit pays, continue ozali, okocomprendre ke Nzambe abengami je suis oyo azala, oyo aza, oyo akozala kaka, aza toujours kosala à travers les gens. Je suis pas n'importe qui. Moto mosusu akoloba: comment ye spiritualiste, ye sune? Oui, spiritualité eza na ekila te. Tozo reconnaître toutes les divinités. Ndenge nalobaki na début, bavisionnaire ya bareligion na bino nde babebisi badoctrine, bamission oyo bakolo baeglise wana bazwa, babebisi, bachange badoctrine. Mais awa bokozongisa bolamu, bolingo na Nzambe akela likolo na se mpe bakoko. Tozoya malembe malembe, bakobalanse bino crite ndenge eleka na bouddhisme ou bouddhisme qui d'élévation des âmes de nos ancêtres. Après toleka makambo mosusu, toleka. Beaucoup. Mesdames et messieurs, tosalaka émission moko na conseil spirituel le 26 octobre 2022. Tosalaka yango, tolobelaki concert ya Fally Ipupa oyo ebetamaki le 29 octobre. Donc biso tosalaka émission oyo le 26 octobre. Toyoka makambo nini conseil spirituel alobaka avant le 29 octobre. Aloba makambo ekoya le jour ya concert ya Fally Ipupa. Aexplikaka biso basini tokomona ba makambo nini oyo, badégâts nini ekosalema. Alobaka yango le 26, concert ebetamaka le 29. Tolanda et puis tozonga. C'est parti. Baesprit nini oyo ezalaka na kati ya stade wana oyo tomonaka na kotondisa oyo babenga yango nzungu ya ma famille, surtout stade na biso bapesa yango stade de martyr, stade de martyr? Bato, question eza bien. Fenek, bato ntango mosusu bazocomprendre te. Stade de martyr, explique bien. Bamartyr wana oyo batangisa makila na bango, parent oyo akotinda mwana na ye, etali ye, etali ye, etali ye, etali. Yo parent ozolanda ngai, mboko na mikata mpo totangisa mwana yo, et puis otiki akende. Akende na akende ata pa Imika. Imika so akufa, akoma kashe wana, komobenda bato. Mpona kopese ye, il faut moto aza domaine ya baancêtre. Toboyi makili tanga na Kinshasa oyo eza Kongo ya Fati. Toboyi na Kongo ya Fati makila. Toboyi, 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 toboyi na biso, toboyi. Sele yo soka imika, kende to na imika, eza nango sala moke, sele obeta danger, sécurité assurée. Mais kuna sele odasi asololi imika kuna, toyoka te bato badaya to tomona bawenge ensemble ebetala bamartyr Marie Paul atiala baimika. Ozomona ye soka Marie Paul babomi bato, rien. Dieu suprême créateur des cieux et de la terre, Bouddha. Mais il y a des gens aussi baza na ba négativité etali bino. Ni la frère Kende. Ya wata Kende, ata vibrateur abeti martyr etonda. Ata petit na nga ba terrasse etonda. Mais to boy, le 29. Le problème c'est quoi? Nga na préféré bato bakende Unica. A préféré bato bakende Unica. A préféré bato bakende Unica. Mpona le 29 sikoyo ozoloba. Écoute, yango na bi le 29 wana ba date wana nayoki ba conseil eza par-ci par-là. Problème eza te. Oyo ayebi ke aza na protection ancestrale, asololaki bancêtre nde barelie ye, baassocie na bamartyr oyo batangisa makila na bango mpona mabele wana. Wana aza na accès. Mais soki oyebi basi bapesa yo mokongo, oconsulta baesprit mo maléfique, etali yo. Le conseil napesi yo. Mais je suis Djinn Way, un Djinn Way voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Djinn Way risque sa vie pour une cause juste. Un Djinn Way ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Djinn Way est juste pour le bonheur des autres. La seule dignité de Djinn Way réside dans l'accomplissement de son devoir. Moto akoyokanga, moto aza na matoi moko spirituel na miso akomona, acomprendre que il y a quelque chose. Ezali message ancestral. Parent oyo akotinda mwana na ye, etali ye, etali ye, etali ye, etali. Mais ntango toomona badege esalamaka na espace soki etondi, ntango toomona ke badege kosalama po stade kotonda. Naboyi na Congo makili tango na omoni video ekotela ti baconstitue. Toboyi. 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 Osalaki misala sona na besuno maléfique oyo kobomela biso, batoboyi yo. Akopusa wana solo ndeko mpo nini ezobenda bandeko. Tala bo, non, ezali mpona bo bapesi ye droit, bapese ye obie, balongoli ye wana obie, baoriente na ndenge moko boye. Ozopana sikoyo stade de martyr, bandeko te batonga biso wana, ota mosusu tozala te na vie, toye tokuta oyo bandeko wana bazali wana. Toboyi makambo ya makila na Congo. Fene place ofo bandela yango trop, bato bayoka. Parent oyo akotinda mwana na ye oyo akende soki wapi wapi, etali yo. Boti kolanda extrait oyo, émission oyo ezalaki enregistré le 26 octobre avec conseiller spirituel. Alobaki makambo nini yo koyaka. Et puis lelo oyo lisusu vango ezoya su ya baconcert, Héritier Watanabe babeta concert le 25 décembre. Conseil spirituel alobaka makambo mpona concert ya Fally le 29 octobre. Conseil spirituel, tomoni extrait wana oyo olobaki, bato batalaka yango, mais baparent mosusu eko mosusu bayokaka yo te, batindaka bana. Oui, omoni ntango Nzambe akela likolo na se mpe bakoko balobaka, bato mosusu oyo baza distrait bakoka kocomprendre te. Nauti koloba bien, c'est toujours à travers les gens que Dieu bénit. Dieu parle toujours à travers moi à chaque époque. Époque to Nkolo apesa motu na motu mission na ye. Mais soki oza na bososoli te na matoi ya kocomprendre baréalité spirituelle, moyo ocomprendre ke nani aza ya vrai eza te. Je suis la voix ancestrale et les yeux de nos ancêtres. Nazo dirige bouddhisme et bouddhisme en Afrique centrale. Napesaki message le 26, nayebaki para oyo akotinda mwana na ye na kati ya grand libulu, etali ye. Wana bango mpona concert le 29. Ya le 29, mais les missions tosalaka le 26, nayebisaka yo garde image, opesanga raison. En plus lobaka tozongela yo après concert ya le 29 ya Fally na stade. Napekisaki batinda bato parce que bancêtre mpe bamartyr oyo batangisa makila na bango mpo na Congo bapesaki concert wana mokongo, parce que concert wana ezalaki inondé par les esprits maléfiques. Bato basali bapacte na bango na basirene, badivinité mo maléfique, mpo baya komela bato na makila. Lobaki plus jamais dans notre pays, la République démocratique du Congo, mama makila toboyi. Lelo mawa ekoti na bafamille, ti lelo bamatanga esili te. Bango basepeli, makila etangi, baye bayokaki te makila etangaki. Et puis lelo mpona sikoyo concert ya le 29, ya le 25 décembre, Héritier Watanabe, est ce que bakoko mpe kaka bapesi ye mokongo ou soit asololi na bakoko bien? Yo liso ya Nzambe, liso ya bakoko, monoko ya baancêtre na biso tout. Nazoloba ngo en tant que Djini Way, conseiller spirituel Muchiribara Djini Way, chambre de monnaie. Nasengi d'abord. Na bandeko tout ya bapage, Ndombolino, Ndombolino, garçon ya bogar ya propre, moto ya mayele makasi. Ndombolino leader, moto asololaka bien, balelu, bache biso, bale news de star, bala mama do page nyonso. 100% polémique. Bozo émission yo, bo partager yango, bo tia yango na ba page na bino parce que ozali message ancestral nazopesa. Bozongo théâtre te, quand je parle nalobaka oyo ewuti na monde spirituel. Ndombolino surtout garçon bogar ya propre ya le new je na nga makambu bopanza bashe biso balelu banini osali page nyonso botya biloko oyo bato bazwa message le 25 décembre. Héritier Watanabe, moto na tembe to torina elombe mobali, mais c'est le chanteur. Monde spirituel epesi faveur na stade des Martyrs, moto akufa te. Je parle en tant que conseiller spirituel Ginny Way. Un Ginny Way voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Ginny Way risque sa vie pour une cause juste. Un Ginny Way ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Ginny Way est né juste pour le bonheur des autres. Je suis la voix et les yeux ancestral. On a le brango ekokisamaka. Concert Héritier Watanabe eza concert moko monde spirituel epesi feu vert. Motu na tembe kuna moto akokufa te, makila ekotangisama te. Baparent boyo na bana, kota na telefone saki na yo normal, même public bango moko bakobatela concert. Bancêtre bamartyr oyo batangisa makila bakozala mpona protection ya concert wana, parce que plus jamais na Congo mama makila non. Concert wana bato bakozala très à l'aise, bakoti à l'aise, babimi, sécurité ezala ezala te, public yango moko sécurité. Okoyoka teke moto azalaki étouffé oyo bana azalaki, non, yaka ata aza mwana bébé akokota kobima. Akokota. Parce que écoute, nous sommes les sommes de nos ancêtres. Soki soki olongi butu te, mo epesameli te. Malgré bato bazwi butu yango, eza na deux phases ya négativité na positivité. Wata aza oyo bancêtre baponi. Concert ne ekozala bien, ekoleka bien, plein ya craquer, mais moto akufa te. Ekobetama normal, mi ange mi démon, bato bakokonsome yango calmement. Na bandeli, je parle en tant que conseiller spirituel Mutiri Baradjini Wei. Oyo nazoloba eza oyo bancêtre balobi. Bopanzaka baimage oyo mpe garde yango. Oyo nalobaka ekokisamaka. Après concert tokozonga po toexplike bato bamona réalité. Moto akufa te, ebetama bien mpe bato bakozala lese. Okɔtaki na telefone, obima nango, police o nini ezala ezala te, public yango moko ekobatela concert. Kuna désordre ezala te. Boya na bana na bino, bokonsome Héritier Watanabe. Wata na problème ya moto te, aza na problème mpe na monde spirituel, aza mpe na pacte na benda baesprit mo maléfique te. Bakoko baza na nsima na ye, Nzambe akela likolo na se mpe aza na kati ya makambo wana. Je parle parce que ka nga moto nakopesa message ya bien. Bacharlatan te, baza eloko te. Boya concert eleka bien bien bien. Ndombolino, panza message, tia na bapage, bato bakonsome, baya bayoka Wata. Baye bamonaka ye te, bamone ya live. Moto moko bien asololaka bien, moto moko respect, aponaka catégorie te. Bato ebele babetaka tola, bapatron bakenda, Wata akabeli bango, mpo Wata asungaka. Wata mitema oyo ya biso, aliaka na bato, azalaka na bato bien. Wata ata na nzela otelemisa, atelemaka. Moto moko kitoko, moto moko azalaka reconnaissant. Yango nde moto esali ke ba concert. Mais Wata aza d'abord, écoute, à part nanu respect na ye envers bagrand, amanka motu te, nini te. Wata oza ne bien, oza ne bien, kozala ne mabe aécarte yo, parce que ata la vision na ye obi na début, bato bazomona ondire mamba Wata eza mamo théâtre, mais tant bato bayo comme album du début jusqu'à la fin, nzembe moko te raté. Bayo comprendre que ebi ntango Dieu suprême aponaka motu, ata mokili boye na baforce mo maléfique bocontredire, esimba te. Batika ye, esimba. Donc nayebi so sur le plan physique d'abord aza na respect na moto to, mais problème na ye, aza na problème moko te ofa réparer na monde spirituel, non. Ozo comprendre, aza mpe moto ya négativité te. Je parle en tant que spiritualiste. Wata monde spirituel eza kitoko, bancêtre tout, bamartyr tout baza pour ye. Bapesi nga faveur ya koloba. Nazoloba yango, kuna moto akokufa te. Yaka na ta na mwana bébé ya 2 semaines, avanda bien mpe abima bien. Moto akufa te, étouffement ekozala te, mais plein. Moto avandi posé, omela jus, omela bière na yo, otala concert no à l'aise, mpo obimi na telefone na yo à l'aise, olingi photo okanga à l'aise. Kuna oya te batindikaki motu o baba. Organisation déjà sur le plan physique eza kitoko, sur le plan spirituel aussi. Babiso baconseiller spirituel, si to bakoni ebimaki na zamba, tozotia nzungu etoka mpo bandeko bazala kimia. Biso tobomaka te, biso makili ezalaka te, biso mpe mikili ezalaka te. O bato mibali bakɔtaka boye, non, kota porte nyonso olingi, okobima l'aise na biloko na yo, na honneur na yo, na santé na yo normal. Boya concert, image oyo bogarde yango mpe bopartage message epanza na monde entier. Zwa vol, yaka boconsommer. Moto na temberi tie Watanabe to torina, moto moko be. Combien de musiciens basali Wata mabe? Wata azongisi bango na orchestre. Orchestre wana, botala yango so 3 ans, 4 ans après, bocomprendre. Et puis événement mosusu ezoya na juin, 30 juin, eza mokolo ngai na lipasa na ngai tobotama. Ngai naza mona le 30 juin, eza date ya badivinité. Faire chair de poule, battering, moto ya mon Afrique centrale, ye mpe akobeta le 30 juin, mokolo anniversaire na biso baye tobotama. Ya ye mpe tokotuna bakoko balobi nini. Pour l'instant barépondre biso mpona makambo etali Wata, voilà. Tomonaki na émission le 20, le 26, le 26 octobre, olobaki ke bokende bino epai ya sele yo, bokende bino na Imika, mais bokende na bino ya bokende kuna te, parce que tolobaki émission wana tokobomba yango après concert, tokobimisa yango. Botala a epai na biso, tokosaka te. Bomoni, tolobaki ke émission oyo ya concert asalaka le 20, le 26 octobre, tobombaki yango, toyobimisa yango su lelo. Tolakisi bino ke makambo ya alobaka ekokisamaka. Alobi lisusu, alobi mpo na Héritier, tobomba yango mpe lisusu, topublie yango après, tobombi yango na baarchive. Donc tozongisa yango su na émission wana, totia yango su na baarchive, bato batala soki makambo alobaka. Alobi bokomona bakasi ekozala te, bato bakokufa te. O bato oza na hypertension, yaka. Oyo ngai nabelaka asthme, yaka. Bebe akoya na concert le 25 décembre ya Héritier Watanabe, le jour ya Noël ekozala. Mais conseil spirituel, nayebi te eloko nini tokobakisa lisusu, parce que tolobi déjà nyonso. Topesa mpe bato lisusu temps ya kotala biso na deuxième volume oyo tokokende na Stade de Martyr, aconfirme soki bakoko baancêtre na biso baaccepte. Tokende confirmation na kati ya stade, alakisa bino ndenge nini makambo ekoleka, ndenge nini wana tobombi yango. Tozala bongo kala te, kaka na semaine oyo tokoki na Stade de Martyr mpona concert ya Héritier Watanabe, parce que tomonaki ya Fally, tomonaki Denis Lessie, ye tomoni oye na oyo ya Héritier boye, ndenge nini yo mpe? Charlatan wana, bacharlatan, baventure, bato pamba wana, bato pamba. Nazoloba, Bible ezoloba na Mose, baya bato bakufa te. Ezoloba na Mose 3 7, Nkolo asalaka likambo te soki nano arévéler secret pa mosali ne te. Ngai nalobaki, bango balobaki, ya nani ekokisamaki? Nani yango abengama, atindama? Omonaki ezanga, ce sont des charlatans, baa baaventurier, babengama te, batindama te, bafaux message moko, bamessage maléfique. Bokosima wana bafamille, bato bokende le 25, ata oye na bébé une semaine, abima bien. Kuna moto akufa aza te. Ozomprendre? Nasengi bandeko tu baza na sida, toza na trois série ya sida. Sida oyo moto azwi volontairement, nga na ndumba, na sida oyo moto azwi na kindoki, babwakeli ye. Sida oyo mwasi avandi na ndako to mobali bayeli pa partenaire, oyo bayeli oyo na ndako, esilaka na 3 jours. Tika misuni, lia makasa sans engrais, tika secte, olandi bamantra na opesa oyo ya purification, oke makila test oyo mpe babango na kindoki, 3 jours. Mais oyo ozwaki volontairement, 3 semaines okouche su te, okolia mpe misuni te, okolia biloko ya sans engrais, olandi bamantra oyo basala yo. Oza na prostate, diabète, mosisa, mosopo ebimaka yo, hémorroïde, oza na maladi nyonso, malédiction, femme ou mari de nuit, olingi mbongo, oboma mutu te, awa okozwa yango. Olingi bato oyo basala bafaux chèque, bayiba bambongo na banque, protection bakoyede mpe mpo wana cope na bango. Alors otekaka drogue na mikili, olingi mbila ekango te, bando kota demande ya permis ozwaka te, oza na entreprise, olingi oprotege yango, olingi osunga mpe bafamille na yo, mpo tokomi fin de l'année, baotalela mpe yo. Otindaka te yango balokaka yo banda bondoki na bango. Turo mpe zwa ata portefeuille ata multiplication oboma no moto to yede mpe bango ti. 30 ans 40 ans na mikili sans mokanda appel conseiller spirituel numéro eza affiché plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38 oza na ka nyonso spirituel bafauche couche epai zemi ekomi 2 3 mois ekei mwasi kitoko mabala ezoya ezokende babotaka bino ka bokweyaka bozalaka ka stationne osimbi 20 000 30 000 euro maboko etoboka ekei na mopepe benga conseil spirituel oboma no motu te bakopesa condition te awa eza makambo ya négativité te oyo ezali spiritualité okobima na situation oza nango alors pa yo ozolanda ngai yo moto oza maladi oza na miamo oza na kiste oza na eloko mo esalo na nzoto to oza stationne quelque part nasengi yo une minute seulement osimba pa yo oyoka mpasi nazosambela mpo na yo je suis appelé mandataire mokolo ya lelo dimanche oyo mpo na longola na situation oza nango kaka ndenge nauti koloba amos 3 7 elobi nkolo asalaka likambo te soki nano arevele secret pa mosali te. Même Psaume 19, ezoloba laisser raconter la gloire de Dieu, l'étendue manifeste le voix de sa main. Les jours en détruit un autre jour, la nuit donne reconnaissance à une autre nuit. Journée pesaka mitindo na journée. Tika dimanche ya lelo ezopesa mitindo na lendi na yo. Ozokota lendi moko ya esengo. Lendi moko ya guérison. Lendi moko ya miracle. Lendi moko ya tikotako. Omoni bisika ozalaki emprisonné. Ozolongwa. Bisika babombaki yo soki wapi. Bisika babombaki odepenselaki yango likolo ya bapasteur. Tika ntongo ya lelo pokwa lelo pa yo ozozwa minga ozolanda nga na ndako na yo ozobima na kombo ya Nzambe akela likolo na se. Simba bipa yo ezoyoka pasi. O Dieu suprême créateur du ciel et de la terre éternel Saint d'Israël. Yo tindi nga na ntongo mpe pokwa lelo ça dépend ya heure bandeko bazwi nga liboso ya baekran na bango. Yo lobi ozoloba à travers ngai. Ozopesa kimia na mabota ezangi kimia. Ozopesa guérison na baye bazangi guérison. Ozopambola pai bokauki ezali. Ozolongola bato pai babatamaki na se. Ozokotisa mwinda pai ezalaki milili. Tika mabota elingaki na badivorce ozongisa kimia. Baye basi bakabwana mibali basi bazonga na nko na kombo na yo Nzambe akela likolo na se mpe bakoko na biso. Yo lobi otelemisi nga ntake mosali na yo. Opesi nga ningisa ya kolongola peuple na yo bisika bazali. Baye bakoyoka nga avec foi, avec amour. Pesa bango guérison na kombo na yo Nzambe akela likolo na se. Yo bengami je suis. Ozala oza pe otikali Nzambe. Olobaka toujours à travers ngai. Opesaka toujours kimia à travers conseiller spirituel Dini Wemba Chiribaba. Tika baye nyonso bakoya événement héritier Watanabe le 25 décembre. Zala na bango elongo parce que yo nde olobi baya. Même ba bébé baya. Tika o accompagner bango. Oh ministère nyonso ya ba ange ba chérubin ba séraphin. Fongola bikuke nyonso batambola na bandeko nyonso bakoya concert wana. Toboyi makila ndenge yo moko lobi makila ekotanga te. Osi olobi olobi oza mona motu te pokosa. Je m'excuse. Tango olobaka okokisamaka. Tika baye bazolanda ngai na bandako. Bazwa, bazwa oyo bazoluka mpe baluka. Bangonga ebele. Na kombo na yo. Dieu suprême créateur de ciel et de la terre obengami Bouddha. Elongo na bakoko. Pesa solution. Pesa solution. Yo moto ozolanda ngai na ndako simba toujours bisika ozoka pasi. Na sa motema asalaka nde autre peu que ezose. Eza nango nécessaire tokanga miso. Miso na yo le contraire etalaka conseiller spirituel elongi. Po nguya ebimaka. Nguya ebimaka awa. Oh bien-aimé, kotala oyo nga naza te, yoka nini ezobima kati na nga. Parce que Dieu parle toujours à travers moi. So otali nga ozwa guérison te. Yoka nini ezobima. Parce que c'est lui qui parle à travers moi. Il s'appelle Jésus. Il était, il est et il sera toujours le Dieu suprême, créateur du ciel et de la terre. Yamba guérison na yo. Na kombo Nzambe akela likolo na se mpe bakoko ya se. Ozoyamba ngo, ozoyamba ngo, ozoyamba ngo. Beta simba bipozo yoka pasi. Loba na biki, loba na biki, loba na biki. Au nom puissant du Dieu créateur du ciel et de la terre. Obiki na nko, na kombo Nzambe akela likolo na se. Soki oyoki losambo na saleli yo, ozwi yango avec foi. Otaliki nga bomoto oyo te, oyoki bonzambe nini ezobima kati na nga. Tu seras toujours la tête. Tu dois témoigner, tu dois sortir, tu dois sortir, tu dois sortir au nom puissant du Dieu créateur du ciel et de la terre. Bima bisuka babomba yo. Plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Au témoigner, appel conseiller Gino et Muchirebara. Tika Nzambe akela likolo na se mpe bakoko bazala na bino mpe mabota nyonso ezala sous protection divine. Yo mutu message ekoti yo, olobi amen. Amen elingi koloba nini? Na ndimi oyo olobi ekokisama na vie na ngai. Tika kondima na yo epesa oyo ozangaki. Merci. Mesdames et messieurs, merci. Na wana nde tokomi na suka ya émission na biso. Bolandi biso du début à la fin. Nayebi ke motu tu azwi part na ye na émission oyo, motu tu azwi ayutali biso, bobenga biso na banuméro wana. Et puis oyo to na posa ya contact ya conseil spirituel, numéro na ya telefone eza wana. Akoconseille yo na makambo tu oyo oza na badifficulté, tout oyo oza nango. Kohésite te kobenga numéro wana, okozwa ye moko, okozwa te cabinet, okozwa te o petit o nani, donc secrétaire, non, okozwa ye moko et puis bokosolola na ye. Tokutana mbala nsima avec nga moko, chef Anek Mokondo. C'est parti, play.